Te, mwasa te, droit d'aînesse ya droit d'aînesse. Ntango oza petit, oza petit, aza petit wana, bapetit na nga nazobeta bango na makambutu wana. Bapetit na nga bayaki, bazosala mosala. Ntango adekone, ale, carton rouge libanda na nga, jaune eyalaka te, rouge obimi, alokoyi libanda, okomokokanga. Koma kozanga prévention, yo opesaka avertissement te. Rouge libanda, nga na moto ya libanda ti moto oloba oleki maka fo yo olekela nga awa, ofinir oyo avi otiki nga koleka nga yango wana oleka. Fadi Makolo, tokomela biso pratiquement na suka, parce que avec yo makambo ya koloba ozanga te. Bandeko batali biso lelo, baretenir nini na passage na yo? Nayebi ke Mandi Mandombo, mwasi aleki diamant na valeur na Londres wana kala te, Fondation Mandi Mandombo na Keni kwa toza wana, tocoordonne yango. Baretenir nini na passage na yo lelo, en attendant émission na Lingbanda ya Kitarzan? Wana nayebi biso document eza na poche monene, totimbeli bino kaka nde totimbelaka bino oyo boye na boye. Toza le seul groupe oyo ekendaki Poto, mboka mondele, ebeti mpe concert, ezongi ano mobemba. Orchestre moko te oyo eye Poto ebeti. Donc toza bato moko nano ya kopesama trophée moko, soki mwana mboka, soki mwana ya libanda, soki batrophée bopiaka bakombo, soki baaward, soki nini, mpo topreste libanda mboka mondele. Eloko esalami ti bandeko mosusu bakendaki, bazwi contre temps, tozokabolama wana bango. Ozo comprendre, tozoloba kaka ke bato basentir ke non, année oyo vraiment rien à dire, tobimi koleka baorchestre tout wana ya polémique te. Bato bango so ozoloba réalité, bango benga polémique. Polémique te, naoloba tobimi, orchestre ne ebimi koleka biso. Puis voilà, lelo Kinshasa ekomeli biso, RDC ekomi lokola Istanbul, ekomi lokola Addis Abeba, pays de transit. Oyo eza pays de transit, toye kaka, toye escale, tozozela kala mingi te mpo na garder eloko na poche. Omona na émission ya Tarzan et puis libanda nzila mbala mona. Azolinga beta States, mais aboyi na ye baproblème. Nakoloba eloko moko te, nga na bino. Tourne Atlanta. Olobi nga nde naza boye, eza eloko te maka. Tourne na Los Angeles. Naza deja moto ya makambo na le padre, babiloko bamboka wana ya bamboka moko boye epa na nga. Ekute nga rien, mpo bayebiki naye kopreste mosala na nga, nasunga. Naza motu te oyo moto bokokalkile motu soki ndenge nini. Donc ici. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Raf, Ngindo, Congo Promo. Merci, naza mpena fier na Congo Promo. Eza site oyo mpena no number one, donc site oyo mpena ya baintellectuel. Boss Rav Ngindu, en tout cas napesi vraiment bambote. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire, Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Mesdames et messieurs, chers amis, bienvenue dans votre émission Quoi de Neuf, toujours à la recherche de l'actualité. Nous parcourons la ville province de Kinshasa, justement pour vous servir par rapport à l'actualité culturelle. Ya mboka na biso. Et lelo toza awa na temple ya Odemba, c'est-à-dire ya héritage ya rumba ya Congo evandi awa. Eza bongo place babengi Inde 3, là où l'orchestre cher à l'artiste Ferre Gola barépétaka awa. Artiste toyaki parce qu'on avait rendez-vous à un monsieur que vous suivez régulièrement à travers les nets, à travers les différentes émissions. Et lelo na Quoi de Neuf, ezala pour la première fois aleka na Quoi de Neuf depuis biso tozali. Toyamba ye na émission na biso juste pour quelques minutes, parce que tokoti bango bato aussi ce travail, aza fatigué, mais andimi accordé biso hospitalité, parce que alingaka biso, accordaka te moi beaucoup plus de valeur na mosala biso osalaka. Mesdames, messieurs, nga naloba trop te, parce que il y a vraiment à boire et à manger avec lui. Yebi que lui, c'est un parleur, parce que eza ndenge na ye. Tokozala na wana, biso tokopose mituna, ye akopesa biyano. Nga napesa quand même grand merci d'entrée de jeu na baoyo ya ngai, parce que au moment où je vous parle, je viens de perdre mon grand frère. Je suis éprouvé, mais étant professionnel, nazobunda quand même mpona apesa bino information, to continuer mosala, parce que c'est Dieu qui a donné et c'est également lui qui en a voulu ainsi, quoi. En tout cas, à toute ma famille, beaucoup de courage partout boza dans le monde. En tout cas, bandeko oyo ya nga makila na nga, je vous aime beaucoup. Ainsi que famille nakuta bino na mosala pe, je vous aime beaucoup. Oyo pe bakomela nga na bazokomela nga na WhatsApp ba message ya ba condoléances, bazo encourager nga. En tout cas, ezosala nga pe malamu mingi. Merci pe na ba oyo ya ngai bazokomela nga na Facebook. En tout cas, je vous aime beaucoup. Notamment du côté de l'Italie, je dis grand merci à celui qu'on appelle Anto Mokonzi Motema ya Dorian Feza J3. Joyeux anniversaire na yo Dorian Feza, maman na Brian quoi. Joyeux anniversaire na yo. Yoyebi kaka donc nga na kobosana bino te mpona yeki bino mpe kobosana nga te quoi. 14 kilos esalaki nga bien. Merci beaucoup na bino. Et puis Gazani Kelandas na Paris, wana mon petit neveu, nayebi kobetaki tour na Italie, opéra sombaki sombaki, obosani mpe papa leki Jo Matope te quoi. Esala mpe bien yoyebi kaka nde tosololaki quoi. Merci beaucoup na bino. Tout bolingaka biso également du côté de l'Afrique du Sud, les jeunes millionnaires Nzeta Mbila Powerful Lumama. Nazoya Afrique du Sud démocratie na bino quoi. Yo na Didier Chombo Petit Jésus, hein, monsieur Poisson d'avril. Afrique du Sud nazoya na bokasi na bino quoi. Powerful Lumama, big up na yo. Esalamaka nde toyokanaki Maître Tigre. Betali solo naka nde tobetaki quoi. Nayebi ke esala bien makasi quoi. Merci beaucoup na bino tout à travers le monde. Maître Blaise Bekwa, coach olympique 5e dan. Merci na yo grand frère mpona baconseil na yo mpe merci na baencouragement na yo. Mandima Ndombo mwasi aleki diamant na valeur mpe na talo kala mingi te, fondation Mandima Ndombo na Kinshasa quoi. Biso moko toza na tocoordonne makambo ekende bien quoi. Merci na yo Mandima Ndombo. Ah, bino to bolingaka biso, tolingaka bino. Daniel Bumba Lubaki le bulldozer honorable tazotambo mopasa RTS, makambo ya koloba ezali quoi. Nasilisa matia te mpo makambo ya koloba ezali quoi. Je vous aime beaucoup, mesdames et messieurs. Tokutana na Mark House, tosolola na ye parce que makambo ya koloba ezali mpenza quoi. Jimmy Kabangu na Grenoble quoi. Merci Maïbro, on est ensemble mon frère quoi. Tokutana, je vous dis à tout de suite. Mesdames, messieurs, nde bolandi na annonce na biso, toza na temple ya Odemba, c'est-à-dire héritage ya rumba congolaise eza awa na esika oyo, place oyo grand maître Lombo Makiadi, d'heureuse mémoire, mpe ya son âme, place azali atika maniata awa. Et puis eza place oyo Ferre Gola apona mpo aya kotravaillaka awa, asinspiraka awa. Tosolola na moko ye azali bongo membre effectif parmi bacadre ya orchestre oyo nalobelaka mpe yango, adefendaka yango valablement. Lui, on l'appelle Freddy Makola, Mark House, chargé Al-Qaïda, ministre intérieur. Mark House, tobengo nani? Yango wana ozoloba ba liboso na mona journaliste amaîtrise makambo na nga bien, eza yo. Félicitations et puis nazoprofite na peso bacondoléance. Merci beaucoup. Tozokabolama wana ensemble ndenge ezalaka, yo yebi kaka. Non, merci beaucoup. Bon, la eza na bato oyo bazokolela, sepela, bato bakosepela. Yo loko oza na étape moko ya matanga, tokaboli mawa vraiment nde ozoperdre grand frère. Merci beaucoup, droit au cœur, Marc. Eza nzela na biso tu, biso tokodie ata bamaka oyo obonaka maka abeti bampusu ya Jehova kolia pao, mais sikoyo ode te kua po tata Nzambe donc ye ayebi ke no maka aza na mosala ebele kosala. Merci beaucoup Freddy Makola, ça me va droit au cœur ba condoléances opesi ngai. D'entrée de jeu, libanda libanda, to programma to reprogramma, Mark House libanda libanda libanda, mais lelo quand même tokutani. D'abord, boni yo moko personnellement et puis boni santé ya orchestre na bino? Moi, personnellement, je vais très bien par la grâce de Dieu. C'est l'Éternel qui nous donne la force et puis la bonne santé. Oui, naturellement. Mais pour aller acheter des poulets ou des viandes, il faut avoir des pognons, il faut travailler avec chez les padres. Pour lier bien. Et puis voilà. Donc, ça, classement, mon amour, dans ça là. Donc, les padres sont monique, non. Makambo eza kitoko eza parce que les padres, l'impérateur azosolola na ba batravailleur nde kitoko, toujours évoluer petit à petit quoi. Donc toujours évoluer petit à petit kitoko par la grâce de Dieu. Et puis voilà, santé eza bien nde eza boye. Na remercier Nzambe et puis na remercier na patron na ngai po Nzambe apesi souple vie na santé, le padre apesi nga moyen ya kokota ba supermarché. Donc c'est ça. Merci beaucoup Marc House. Ndenge olobi, santé eza bien, eza témoigné par rapport ya mosala nde bozotambola par-ci par-là, ba diverses sollicitations. Mais quand même, d'entrée de jeu boye, na apesa na souhaité joyeux anniversaire na motu moko oyo ya ngai ya depuis de longues dates, garçon fautif, Trésor Mwadi. En tout cas wana misapi ya wolo quoi. Trésor Mwadi, Trésor Mwadi, ba joyeux anniversaire elekaki kitoko en direct de Beau Marché. Et puis Kalombo mpe alai na anniversaire na ye. Kalombo, en tout cas Kalombo aza kuna, ayebi Carlos Kalombo na Belgique. Carlos mo ya ye azala mingi na Gisèle Zinda. Et puis voilà, nga mpe mwa moko tosila mwa moko na ngai, donc elaki mwa moko ya bino na bino. Donc toalaki ya tolandanaki baprêtre ebele baale na mort, donc yosakana ti. En tout cas, merci beaucoup. Na registre on appelle Dorian Feza J3 mère Brian na Italie, motema ya nto mokonzi, joyeux anniversaire na mpe ezalaki mwana bino. Mais libanda boni d'abord musique congolaise, bino bokokende libanda, eko nini boza nango ya ndenge ya musique na biso? La musique congolaise eza un peu abandonné na bato mosusu, bachange badirection ya musique. Eza lokola balingi baabandonne mwana oyo batikela ye biso epa basimaro masiya oyo eza te, eza likonga te, eza réalité te. Bagrand maître Lwambo batikela ye biso, baseigneur Ley Rochero batikela ye biso eloko moko boye, bato bali baabandonne yango. Heureusement Nkale ali le padre atia jumelle, atimbela yo moko, tobeta na introduction no. Toza na village Odemba, toza place Lwambo atika badokima na ye nyonso awa. Biso moi toza kobeta bato mpo toza na temple oyo, eza temple bato bayebi inde to bayebi makambo eleka awa. Donc toza sikoyo na systématique, place omonaka mpena texte ya bien, musique oyo Dembe evandaka mpo emongo mpaso yango na ndoto mwana Lwambo. Papa abimelaka ye, abimelaka testament te, abimelaka na rêve. Donc eya au-delà, eya surnaturel, ça nous dépasse entre nga na yo, eza eloko ya nga na yo te, eza surnaturel, elaka likolo, eleki naturel deya likolo, ozo comprendre. Donc eza biloko moko boye, papa na abimelaki na ndoto. Yo so yoka mwana wana rumba azobeta te, abi papa nani mbata Ferre Gola te, aya koluka le padre mbango, ozo comprendre. Batosaka liloba mowei ti omona nde toyawa, eza contrat moko boye spirituel, surnaturel, eza nyonso oyo oyoka ya makambo ti omona toya awa. Moko te na rumba, moko te tochange bato badirection. Zela place yango yo bandaka mbala moko na chaleur na yo, nayebi ke honorable Daniel Bumba le bulldozer, Trésor Tambo R13, Alex Ngongo, place baza baoyoka bien. Makauzi, tokoti na registre, yo koti baninga mosusu bachange banzela boye na boye na boye, nyonso ezaka musique congolaise, eza baka bavariété. Wana musique congolaise te, malgré bayibi kiti balekeleke, bofandi na bino, bootika bango. Soki bato basala eloko na guitare papa Lutumba. Ezaka guitare papa. Nayaki nango sikoyo, nga nayaki nango te, nga nayaki nango mpo bachaîne. Mais sikoyo bokotelaka bango pourquoi? Sikoyo bokotelaka bango pourquoi? So eleki ngandi yalandaka ye, yalandaka sikoyo bato balandi ya bofani nie omo. Sikoyo ekomi koteri, toyambi osala esu baémission te po tomoniki ekomi tricage. Soki eleki biso, yalandaka kaka biloko, ayala kolanda nde nini? Moto otalela TV bala fois congolais wecha uko wala mai ya makele, ozotala ye nazoloba. Sikoyo omoni babiloko bayibi, bofani nie, bobeta kaka. So lelo moto ninganaki boye mwa mokie kaka mwa nini boye, nga boye yawo te, eloko walaki nga ndasala. Biso tobeti legelege, bobeti bolobela yango te, boyoki yango te, bayebena na Ofandi nie, bozoloba te, bayibi biso, tofandi kaka, tobi toloba te, boloba bolobi te. Omoni nga na bimi na revese baplan kende toza boye keno le padre lelo. Qu'est-ce que j'avais dit? Alobaki yango ezosalama. Qu'est-ce que j'avais dit? Yango ezosalama, donc. Mama, qu'est-ce que j'avais dit? Zela maka oyo na qu'est-ce que j'avais dit, bino bouti libanda, bokendaki ko réussir. Donc après seigneur Tabu Ley, après seigneur Tabu Ley, nga nalobela na Russie nano. Après seigneur Tabu Ley, toute génération confondue, eza bino na le padre nde bato ya mibale boke kuna. D'abord kuna balobaka ni français ni anglais, monoko moko compliqué, baa mpe na baécriture na bango, makambo na bango kuna, boservaki bango nini? Biso tonoyemba nzembo Michael nini, amusamba musamba makusa, tokumbela kaka ndenge ozoyoka bao mpe bakumbelaki kaka ndenge wana, bayebi te oyo nini toloba, bazolanda mélodie. La musique d'abord, c'est eza non mélodie, orchestration, bazoyoka chorale na bango et puis bazoyoka bamélodie oyo totia na kati. Mélodie banzembo ebele toyemba ya bandeko na biso ya libanda, toyokaka lengi par rapport ya texte na bango te, bo moto ayebi monoko te. Ta mosusu mélodie moko eza wana mélancolique, epesi motu mpe alinga yango. Yango moko alobaka ye aza Jésus de nuance, po à partir ya nuance, ndenge azosala baplagiat, ndenge azokende, azonavigue, moto azoyoka elengi, azose retrouver, azosala bien. Donc biso partout tokendaka ezalaka plus que même le Abidjan, tozala oyoka mpena ivoirien moko bamati mpena nananamuzengaka muzele unazela mundika, omona belaka azobuka yango. Essentiel oyebake mélodie azoyemba eyaki viva vera, bomona yango na baimage. Donc ezolakisa tricage eya te, étranger azokoyemba. Ozo comprendre? Kolakisa force ya kumba miziki nde biso toyemba banzembo, toyemba banzembo ya ba Jimmy Cliff kala, toyemba banzembo ya ba sœur nango ayemba mokombo Yvonne Chaka Chaka, ana banzembo mosusu oyo oyoka maone, oyoka monoko yango, donc oyoka mélodie na yo navigue ezopesa o sens oyeba nzembo wana. Donc c'est ça nde moko mpe biso libanda nde topropelisaka, c'est ça. Natuni Russie parce que nayebi que Russie eza mosika, eza Schengen te. Russie eza na monene ya kosakana te, ekangami na Europe, ekangami na Asie. Tala na peya ndenge wana, donc eza gaillard ndenge esimbi. Donc bacontinent yango na bongo, na bongo continent eya na mboka moko. Petit na nga Junior Katomba autaki Kazan. Kazan wana eza 14 heures d'état ya nzela. Équipe na bango Rubin Kazan ebeta Ligue des Champions. Ah. Omoni soki na ndako okosa ndongo omona siko bapeti biloko yamba, bayebi bakazan wana, bayebi ka balak Moero, Itaga, Mushi. Ozomona différence sikoyo yambaka osi nabetaka bango. Yo toza moto babuku ebele obima bima, soki bapeti oyo boyambaka, omona ayebi ne bokasa kuta mokali. Sikoyo eyebi Kazan, ozwango wapi? Ozo comprendre? Ya biloko moko boye po bacomprendre ke non, dimension ezalaka moko te. Donc Chinois Katomba lota Kazan, baye concert oyoka 14 heures du temps na voiture. Lelo mboka moko eza continent ya kosakana te. Kuna elaka te mona oluka mutu, non, oyoke mutu oyo oluka oyo akobeta mwa quelques heures, mwa 7 heures du temps, 8 heures du temps, 5 heures du temps na nzela mpo oyo omona. Donc tozalaki wana, bato bayaki parce que eza mabele moko nanu concert yando obeta trop pe te, banda Rochero abeta. Donc biso toyaki, esala biso bien. Tomonaki bayaya bayaki ebele, président Misi Rice Noir ayaki, Wadol mutu na ngai Wadol ayaki, namonaki ye, namonaki bato ebele bayaki. Et puis voilà, nga mpe na profitaki nasala partie ya clip na nga kuna na Kremlin. Donc te, Kremlin eza kuna, kuna eza côté bapoutine, ba Dimitri Medvedev, bango nde bazalaka kuna, bagéraka Kremlin. Siko bapeti oyo bayebi ya babokasa, ozo comprendre? Omoni dimension. Likambo nini na Bokasa? Kasi bango basalaka, omonaki degaki local, bato bayaka koluka bacontredire maka. Sikoyo ngai nabeti clip wana côté baaméricain bandosala baclip na bango. Et puis voilà, Mark ozwi chance ya kosala clip wana. Donc eza CV ya likolo ya kosakana te. Donc elingi olobaki non, tosepeli na bango, tobetani na salle Yota, eza une grande salle, eya salle monétique oyo kuna bagrande star tout oyo bauta à travers le monde baprestaka kuna. Et puis nous, nous avons eu la chance ya koprester kuna. Donc ebakisi nga un plus po bato ebele omonaka wana babeta na Russie te. Me motungu bana komotisa makele kotindela yanga bato na TV, aza makolo na Russie, naleki ye na CV. Nga abeta na Russie, ye aza makolo na Russie. Et puis voilà, eza CV ya kosakana te. Nga na boye nayebi ke le padre ndenge aza boye, aza leader oyo atindiki misiki na biso na mosika. Tala libaya place aki kotsa banda kosheka kufa rocher na se mabele abi bravo, bravo, bravo koko. Banda natikela bato oka makelele, moto akelongola eloko wana tika. Et puis voilà, namona bauniversité Lumumba eya kuna, avenue Lumumba eyali, esala biso bien. Tomona toye kota bankale na biso batika basala makambo, et puis biso totiki musique, plaisir ya trop. Mark Tamba, mais parlons encore na mambo mibembo. Eza mpe kaka nayebi ke eza groupe mosusu, mais du moins étant dans la musique en tant qu'ancien mpe doyen na mambo ya domaine ya ndule, eza mpe mwa actualité. Tosolo yango kaka en quelques minutes seulement. Tomonaki mpe kozwa visa eza synonyme ya kokɔta na territoire te. Toyebi makambo oyo tosalama na groupe ya Héritier boye na boye. Avis ya Mark House ekozala par rapport ya lisolo wana? Eza bandoki, baévolue système, baévolue technologie na bango. Faut kochanger serveur neti biso tosi tochanger serveur. Nana eloko mwa monene na bo oyebisa yo, nana eloko mwa monene, me nalingi ntango na koleka na immigration nabengi yo. Donc nde na eloko mwa monene ya na poche evandi nango, information monene. Okota nano. Biso toza bato tochange serveur central. Donc babiloko na bango bayaka nango wana, déjà totimbeli bango etake nkale, tozofortifie mwana mai na biso ke aveye bacor baévolue, bachange technologie. Biso etake bato ya laboratoire, tosi tolokalizaki bango. Donc eloko eza esusu te, kimi eyali courage asala makambo ndenge eza wana. Ayebi ke oyo Dido Yoka ayembelaka mwana na ye Lola, etumba na ngwakaka olola. Donc ye moko président na biso ya clan Wenge Jibe Mpiana, Aloba maintenant l'homme doit se battre. Tie tembe, tie tembe, omona makambo. Donc il faut vraiment, vraiment respecter maloba bakulu tout temps bazoloba, eza bongo. Olobi bien, bandoki badéveloppe mayele, badéveloppe technologie. Changele bango serveur. Roger ML aye mambo nazoloba. Roger ML André de Lubumbashi, onusien. Donc aye mambo naloba, faut changer serveur. Olobi bien, ochanger serveur. Marc House alobi aza na scoop na poche na ye, mais aboyi na ye makambo ya kopublier. Na voyage mwa monene a evandi na bokoloba likolo ya bandoki soki na bimi migration. Bayebi ke yo oza Al-Qaïda, Al-Qaïda obangi, Al-Qaïda moto alataka bombe abangisa bato. Yoka nde sikoyo ngai nazobeta bango zelo wa tactique yango yo opousse ngai na dévoile biloko na kosala jour wana osala émission lokola Tarzan, nakolata lingwanda, oui, nakolata lingwanda makolo ngulu, ozwa émission spéciale kana ngi na osala émission spéciale na lingwanda, système ya Tarzan na zamba. Nalobi déjà mpo nga na prometaka et puis na réalisaka. C'est de lourd ya likolo makasi, zelo omona. Marc House, bandeko balandi, nayebi ke partout dans le monde place bolanda biso, maître Blaise Bekwa, 5e dan, coach olympique quoi, maître na ngai na ndenge ya judo quoi. En tout cas, bien de bonnes choses en place aux Awana. Et puis, na toute la famille partout, vous nous suivez. D'autres dans la Marc House. Toujours évolué na biso. Mais Marc House, il y a pas longtemps, jeune frère na biso moko azalaki pe na bino, akatisa koma na Quartier Latin. Petit yango pe tomonaka aleki na ba média mpo na ye, il a fallu afutaka minerval epa na yo, il a fallu azali abetaka na studio, mais en même temps yo ozwaka gaz, ofulamaka, ozwaka bakar boye na boye na boye. Ngai naboyaki kokende na balabala, naboyaki kotatone kokende sa nzete te lokola batangaki Marc House. Nabaki jour nakokutana na Marc House, nakotuna Marc House: eza diffamation to oyo oza na opinion contraire par rapport ya oyo leki na biso petit Davido? Non, eza bapetits, baprésident na bango bamitungu babazo botindaka bango. Et puis voilà, soki olingi oyebana, sala musicien na yo. Marc House, makambo oyo abandango kala, donc omo makambo oyo na bandango nayebi so depuis kala kala, tobeti trop. Nga na kata ko décollage ya kobima, nga barachete nga pale padre, nazomela mai sauvetage, abendi nga na ndobo ti omona na bima. Nga na moto lelo te, Marc House abete. Donc naza motu moko nayebi te. Nga naza moto ya compteur ya zéro. Yoko toyebi bahistoire, bapetits wana bazalaki wapi ntango nga nazosala babiloko? Abetaka ndambo soki ba Pour assistance sociale. Côté bayelo alobaka oyo obombaka te. Olobi ozoyoka mélodie te, ozoyoka nde misape ezosolola te. Bola fautive nayeli bango sikoyo. Écoutez Marc House pleure au-dessus de la montagne. Qui peut nous consoler si c'est pas vous, Papa Mathias? Eke babiloko ya bamozart oyo bato bainvokaka nango. Chikicha chikicha chacha, eloko ebetaki bapetits oyo ngandi ye basalelaki boye. Ah, ata basaleli nga siko susi na bino ya nani? Se bobo bafanatiques na susi na bino, nga nabeta, nga nayebi otranspose bato, nakomisi bango bafanatiques na biso nango. So nga nabeti te, ah, mpo nini yabetaka te? Oh, sikoyo nayokamwa moto abetaka te, ndeni aleki bino na bakar na mpusu na base makambo tu. Donc soki nana obeta yeko na nga aza na baethiopia Airways, nango ozata 4 avions. Nyamso par rapport au ministère intérieur, défense ya mabele. Non, Marc House ayaka boye te, azoloba bapetits baye baoloba ma basala makambo ya te. Marc House ayaka sango Fredi Makola ayaka na kitane maleme, balaki boya tobetala vrd koko mbele azokotisa baplan. Ntango baplan ekoti, alebukila x or transmutation abimi, Alkaïda ebandi, bango bazobanda makambo transmutation, okotisa makambo te. Ntango nini okosomba motuka, ozwa chéri moko abi alobaka français? Ntango nini okobota na poto, mwana azolela français, mwana tout ça, tout ça? Wana otikala awa wana balak moyero bokasa lak boyo bokasa po bozotala ngai, ngai nde na bo vitesse eza mosika ya kosala te. Bayebi ntina baleader na bango batinda bango vers nga, baleader na bango. Zela Marc House, zela, zela Marc House. Mesdames, sikoyo naza trop sage. Soki otindi, na kobeta retour à l'expéditeur. Donc moto atindaki ye moto akosibile mpo nakosote yo mpo nakomona aza na nini. Nga so naye na mutuka, bata carburant bayebi ke na bastation na okotisa, bata Total bayali ba Elf bayebi ke non, kina na biso yo otiela biso, yo otia nini na Elf kuna? Bamécanicien bayebi na koya traitier ne na mutuka po basala traitier, bakoya. Ozo comprendre? Bato bana besoin nanga ebele. Leta eyebi ngai mpo naka etika bago passe avant na mata na avion. Yo okotisa eloko te, bovoyagaka to okotisa di koshokaka bato kolanda ngai na bapatron lokola Costa Couleur. Nayaka na nayaka choc te. Patron ebimisi scrable chez bato mayele, ebimisa bango grave. Mark House, koba kaka na ndenge na raisonnement ozokoba. Donc yo oza moto ya baretour ya l'expéditeur. Donc soki musicien ye, yo olanda ye to olandi leader. Sikoyo aza na nini? Ozokotisaka na caisse ya leta nini? Na bastation wana baza na besoin to bamona moto alekaka boye. Nga tala ya boye, elfe eyebi ke il faut consommer. Oleka pe na express. Maleka ne express ya bato te. Okotisa station, futi mutuka na yo te. Donc eza na biloko moko. Et puis voilà, nga nazo participer. Leta eza na besoin na nga. So batie baboma mutu moko, leta kopréférer aboma nde bato batindaka mpo ozokotisaki na mboka ni carburant osomba ni pako ya leta. Biso tosombaka bavignette, makambo ebele, baassurance. Ye aza ta na assurance ata ya lipale moko aliaka. Omoni to botindi moto ya ndenge wana. Nga sikoyo natala na oseka na pale. Bon, eza bien, eza publicité na nga, boselanga bapub. Et puis voilà, ta moto akakaki ngandi akaki alobela maka, ça fait po komona nga nde eza likolo. Donc eza lokola ke non, bosalelanga promotion, bozwa te os'occuper na mona bino. Nga nabimaka boye te, nayaka na niaku na osomba bamunition. Ntango bamunition ekoki, nakoganga mposo batuni ngo ozoganga boye pwani. Mercedes biso oganga bilo crossfe moto so otinde. Bo yo sikoyo olobi yo obetaka se misike, eseyeli yo nini? Mpo misike alowa mwasi soki alingi yo, faut apeso bana ewa nzete oloni, faut apeso bafruit. Bon, yo osala misike, obetibeti misike, esali yo nini? Bozanga baquestion otuna tuna ye misiki esali yo nini. Biso oleba mbongo ya misiki, tomoni bapatron ya mokili oyo ya ndenge na ndenge. Parlant kaka na eloko. Ozokoba bachanson, toleba mbongo ya misiki. Donc toleba na misiki, misiki pene epesi biso et puis biso kombo na mboka. Na makambo kolia kaka olie na musique, nzembo na yo mpenza, donc ban par ban mpena misato batutani kotisi. Te, eza nde bokanisa te boya kobebisa bato. Bakanisaki bongo ntango nzembo ape bima, mais ntango bato nzembo ebimi, bayoki mpena introduction, développement ainsi que conclusion. Bato bamoi mpena nzembo moko ezalaki mpena na histoire moko romantique eke bien epermettre bato bazalaka misato te. Ekoteli wana eza péage, esalamaka ata na Bakongo. Avant kota Bakongo esengaka péage. Yo oyebi otelemaka wana, faut batia kitunga. Ate na église batiaka panier, okobima ndenge wana te. Kitunga moko ezalaka wana. Wana soki olobaki non, eza bato oyo balingaka biso, bamonaki naki ngandi abinga foka nzela moko mosolo bingaka mosolo binga nzela. Bon, biso tutu oyo tolingi ye, eya lokola papa moko abali basi misato, atie bango ndako moko. Eza musulman, eza na Coran, donc eya normal. Na Coran epermetaka nango 3 4 femmes. Zwanga sikoyo lokola musulman, nabali 3 momi, donc eya ebima normal. So nakoma chrétien, ndenge ebima mamba 1 plus 1, ozo comprendre. Et puis eza système ya bakoko basala. Nalukaka koko wana ti lelo. Soki asala mondele nde kombo nde naninga na livre oyo asala, balamba mbinzo mayebo na mbisa kokauka na nini moko. Yango nabenga yango 3 pièces. 3 pièces kayongo nabetaki ti na veste kutu. Mondele abetango, mondele abetango, abeta costume, gilet mpe na chali 3 pièces. Donc ya lokwa nakumbi bato dela na 3 pièces, napesi bango excellence na ndenge ya champ. Donc yoka mpena Nesha Pindi a se retrouver plein de grâce. Baza na Kisasa awa, Blaise Domingo Fashion aza wana. Azo regretter kaka moko na bango, Berado Prince de Zamunda mutu nangi aza na mwa contre temps. Donc mikolo nazomibenga je suis Berado. So moi nazobeta bampusu boye, eza mpona kokanisa ye, aza na contre temps. Et puis Nzambe akosunga mare na biso oyo la Camerounaise, azala na Nzambe, asimba ya prêter main forte mpo ase rétablir, kimia ekota. Donc c'est ça, voilà. Nayebi que baprécision ya Mark House esali mpe grand plaisir na Nzeta Mbila Powerful Lomama na Jobourg. Mon jeune frère, big up na yo. So tokobeta to kuna eya na bokasi te na yo. Epuis so namoni efo namona mbala moko oyo azalaka nao de tout le temps, de tous les jours. Lui, on l'appelle Monsieur Poisson d'Avril, hein, Didé Chombo Petit. Shamamba, Shamamba, merci na cadeau. Patron atindaki cadeau moko eza ya kibuki, alobai naloba te. Patron na garde yango na motema, mais oyo okoti na serveur. Wana wana mpe ekoti, technologie évolue, donc ekotika na serveur. Dide Chombo Petit Jésus, donc mokonzi ya night club Petit Jésus na Yoville. Donc Poisson d'avril, très belle chanson, ça cartonne partout dans le monde. Bazo koyoka qui est Dide Chombo, quoi. Et puis na kobosana te grand poète Tucson de Holo Saut Eric Kongolo ayaki awa, abalaki malgré nazoya contre ta jour azobala nga na likolo ya podium. Donc Eric Kongolo na Saut, Oscar Chibango l'administrateur, Joël Chibango l'international en Afrique du Sud kuna. Donc plaisir à trop. Et puis na Shagi Mosaou. Akoma na Sauti, ye aza kuna, akangi sikoyo makambo. Ye moto asimbi Bayoville, asimbi makambo tu kuna. Totikeli ye baPretoria, baCape Town, lipasa bambongo, mbongo ya clip nazozelaka ndenge olobaki. Et puis voilà, ye alinga na ya nde kuna na billet. Alobi nango osala clip, combien de personnes? Abino a besoin 30 personnes, faut nana 30 billets. Il va loger bato wana mpo bafigurant na bafigurante na baréalisateur. Kuna bafigurant baza te. Obi nzembo yango ezosenga bilonga kisasi esangana na ya bango, ozo comprendre? Eya selo meni ndenge nga nakomaki nde nzembo kozala nde bakosala parti nasala na Kremlin. Yoyebi mboka na yo, nabetaki et puis voilà, naosangisa kuna, nabeta et puis voilà. Nayebi kuna na Afrique du Sud wana, nzeta mbila powerful lomama, le jeune millionnaire ere ozokóma kaka. Nayebi ka kosala oka ndenge amesana kosala ko makambo eleka bien. Mais Makausi, tokokende biso déjà pratiquement vers la fin, mais avant tolibérer yo, question kaka ya curiosité. Le 2 juillet, nga nasalaki émission na kati ya Foire international de Kinshasa. Bandeko tu balandaka biso na Congo Promo bayebi, bamonaka émission na biso Quoi de Neuf. Dr Teklet Lowere, motema ya maître Jérédi Kojoko, tozalaki na bango tout wana avec tous les amis et puis notamment bamaster tout. En tout cas, balandaka biso. Le 2 juillet, baninga ya Fally babetaki. Le 2 septembre, bino bozokende koclôturer Fikin, c'est-à-dire bavacances esili le 2, bino bozoclôturer le 2 septembre, donc jour pour jour, 2 mois après. Eza coïncidence kaka to boye na esprit ya correction? Donc eza bapetits babetaki, oyebi kaka te mokolo nayebi nini na kosala na mwana moke. Bapetits babetaki na bango, fallait sikoyo bazwa encre correcteur général. Donc ya bato tu baleka wana. Encre correcteur général. Donc bato tu oyo balekaki wana, eza sikoyo bakokokanga te bo motu tosala omoni eloko bango tokobeta bango. Donc encre correcteur général ezala yo Moïse Mbi olekaki wana, eyaki na musique chrétienne tu oyo banyataki wana, ezala Mai Kalambai, Gege ayebi bacontre, Gege bayali ayebi bato temple likolo oyo bazali, ozo comprendre? Donc bango tu molongo sombo, nasangisi bango, baotala barésultat na bango ekobima le 2 septembre. Te na fait plutôt bac to ni yango ezali délibération. Nazoloba bagudir santano baza nde sikoyo ebele mabe nde yango wana. Donc ye moko moya na bic rouge, papier monene, biso tokozalaka wana mpona kosala bacalcul, tosalaka makambo tu. Donc bapetits babetaki balede juillet, sikoyo mbiaka na bango batala na TV mpo le padre ntango azoyemba na ba uchuku alama ya nguru Kongo, babeti baninga bafufu na bandako wana, babeti na bandako petit tu na bamakelele kuna, bazokanga bambisi, bandobo, makambo tu. Ye mbiaka azokoyemba, bazotala na TV. Yango mundele alobaka na makambo tout, l'expérience compte. Mundele ayebi ntina alobaka bongo, expérience ekontaka makasi. Yango mona azobeta bango kaka na banzembo bongo to kozwa bafeaturing oyo esimba. Bato mosusu bakomaka feat, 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 yango ebimi esenango mpe loko te. Omoni mokili efandi, esenango mpe loko te nie na bamambo orchestre bamosilika. Ah, biso babwaki biso biloko nini waki ebetela biso bato oyo orchestre na bango bazoboma yango mabe, bazoboma faux plan bikeni doge pola ndenge wana. En plus legelege bayibi yango, batiango na kati. Eza babiloko moko boye oyo le padre alobaki. Qu'est-ce que j'avais dit? Tomoni baretombe nango. Topesi mokonzi na ngai le padre raison, aza mpena visionnaire, visionnaire ya kosakana te. Biso toza tofandeli rumba. Le 2 septembre eza coïncidence te, eza nango kaka concert normal? Te, eza encre correcteur, tozo corriger tous les petits. Correcteur général, eza correcteur général. Donc ezobanda na musique chrétienne et puis na musique na biso bobenga yango mondaine, tosangisi yango liboke na bato babale tu babeta kuna. Donc kombo nde kokomboma kuna le 2 septembre, tozo clôturer sikoyo makambo tu. Il faut to arranger makambo tu, baordure tout babwakaki ya saleté na matoi ya bato, chant bien te. Puis voilà, tokotraite yango wana, ezala en direct mpo nayebisi yo eza eloko. Tokozala wana, nga na kozala wana. Atozala ndako, eleka na chaîne nationale partout, bakomona biso na bakremlin, bakomona biso partout na ba Kenya epai ya Francis Louya, le grand patron boss ya Blanchard Londole, général def Defao Matumona. Yalinga nazala boye, yalingi mpuswa mona pelepele mona contrat motunguba bakomprendre yango te. Nga na temple ya makambo, donc pelepele wana ya makasi mingi. Donc nayebisa yo, général def Matumona Defao, plaisir à trop, merci vieux na systématique ndoyebi kaka. Et puis Shiko Kazumba azokɔta na tactique lokola biscotte mbala nde anoya na bela tak na Belgique. Shiko Kazumba, donc masolo ezokende kitoko makasi. Asengo eloko moko, eloko wana ya tala nsima, zonga moto. Mwa partition ya mokie. Mpona bandeko bazoloba ke yo obetaka te, babetelaka yo. Yo moko sikoyo yo ozali, pesa yango kaka mwa ndambu ya moke mpo tokabwana. Liboso esala bango mpo kitangisa boye, banda misiki ebanda, azala na ye te. Kitangisa bozala te, kitangisa boye un tout d'abord azala te, ya bezu boye oyo balobela partout dans le monde azala te. Zela kaka. Nayebi ke esala plaisir na Jimmy Kabango na Grenoble et puis petit na ngai Gazani Kilandas depuis Paname, mon neveu, yobi qu'on est ensemble quoi. Puis Maître Tigre, comique ata normal quoi. Mouvement erata te. Biso osoyoka misapi oyo te. Honorable Daniel Bumba le bulldozer, oyoki Marc House abeti, nayebi ke partition wana esali grand plaisir na bato. Nazobeta babiloko ya bamozart, boto bapeti mosusu boyaka na ba oyo mosusu wana oloba betelaka ya moluba na benga na ye ye bayaka. Tika Olivier Manga, tika Chimona. Bapeti nanga nalingaka bango to yo omona no nde na méchant na bango, baza bapeti na ngai, nalingaka bango to. Ba master na yo. Te, masa te, droit de naissance ya droit de naissance. Ntango oza petit, oza petit, aza petit wana, bapeti na ngai nazobeta bango na makambo to wana. Bapeti na ngai bayaki, bazosala mosala. Ntango adekone ale carton rouge libanda, nga jaune eyalaka te, rouge obimi, alokoyi libanda, okoma kokanga. Yokoma kozanga prévention, yo opesaka avertissement te. Rouge libanda, nga na moto ya libanda ti moto oyo oloba oleki maka fo yo olekela nga awa, ofini oyo avi otiki nga koleka nga yango wana oyo oleka. Fadi Makola, tokomela biso pratiquement na suka, parce que avec yo makambo ya koloba ozanga te. Bandeko batali biso lelo, baretenir nini na passage na yo? Nayebi ke Mandi Mandombo, mwasi aleki diamant na valeur na Londres wana, kala te fondation Mandi Mandombo na Keni quoi, toza wana, tocoordonne yango. Baretenir nini na passage na yo lelo en attendant émission na Lingbanda ya Kitarzan? Wana nayebi biso document eza na poche ya monene, totimbeli bino kaka nde totimbelaka bino oyo boye na boye. Toza le seul groupe oyo ekendaki poto, mboka mondele ebeti mpe concert ezongi ano mobemba. Orchestre moko te oyo eye poto ebeti. Donc toza bato moko nano ya kopesama trophée moko, soki mwana mboka, soki mwana ya libanda, soki batrophée bopiaka bakombo, soki baaward, soki nini, mpo topreste libanda mboka mondele, eloko esalami ti. Bandeko mosusu bakendaki, bazwi contre temps, tozokabolama wana bango. Ozo comprendre, tozoloba kaka ke bato basentir ke non, année oyo vraiment rien à dire, tobimi koleka baorchestre tout wana ya polémique te. Bato bango so ozoloba réalité, bango mbenga polémique. Polémique te, naoloba tobimi, orchestre ne ebimi koleka biso. Puis voilà, lelo Kinshasa ekomeli biso, RDC ekomi lokola Istanbul, ekomi lokola Addis Abeba, pays de transit. Oyo eza pays de transit, toye kaka, toye escale, tozozela kala mingi te mpona garder eloko na poche. Omona wana émission ya Tarzan et puis libanda nzila mbala mona. Bazolinga beta States mais aboyi na ye baproblème. Nakoloba eloko moko te, nga na bino. Tour na Atlanta. Olobi nga nde naza boye, eza eloko te. Tour na Los Angeles. Naza deja moto ya makambo na le padre, babiloko bamboka wana ya bamboka moko boye epa na nga, ekute nga rien, mpo bayebiki naye kopreste mosala na nga, nasunga. Naza motu te oyo motu bokokalikile motu soki ndenge nini. Donc esi na baoyo ya nga na koyebisa bango, bato balingaka biso en tout cas bazwa temps ya koyoka qu'est-ce que j'avais dit. Banzembo ya kuna kitoko, bamoribe eza kuna, ba inondation eza kuna ya Guy Digital, bakoyoka bafautif ya Mark eza kuna, baomona Mississippi mpe très belle chanson, bakuta mobobe, nzembo échappe eza wana, baprivoise eza wana ya banikola Wagadugu, ayembeleki tse voi mamutu nangi, banzembo ya kitoko yali, babelle chanson eza na kati. Bama meilleure chemise ya Paul Muntu, nazolela yango mabe. Yebisanga nayeba soki bolingo esili mpona na biso, bavrai chanson eza kuna na kati. Ozomona mpena, donc chasseur azobima na palais na ye. Ake kochasse na likanisi ya libo intérêt ya libumu ne palisa yo bana. Abosani te ndeko oyo ayaki echasse ye patiki bana ni des oiseaux. Tala ba maloba yali. Ndumba atekaka soulagement. Eh, kasi bolingo te. Atekaka bolingo te. Ana tete sheki nango liaki akino wapi? Beta sholeka. Oyo babenga limbele. Yango apelobi bonjour bonjour boleka. Eh, bonjour anini ayebi yo. Yo soko oyela mboka ya sekisi yo. Kende eyalaka na ba vitrine na ba mikili ti. So abimi libanda akangi eloko. Obenga ye beto, eh, pesa eloko zolo. Pesa eloko za bilengi. Bango yaka bilengi so ekei na ah, beto te sheri nanga aliaki te. Na sele fufu sheri nene olati mosaka boye. Ti etali ye te. Ozo comprendre? Et puis nzembo mosusu eza wana omona kaka ennemi ya taureau couleur rouge azalaka nango na makila. Donc ennemi ya taureau eza kaka couleur rouge. Mais ye moko azalaka couleur rouge na makila na ye taureau wana. So amizoki makila neke toyebi soko nete ezo ezala nde. Donc eza maloba moko omona bina na ba manix oyoka maloba yana na kati. Biso Cashman to tozala nde na kina ayaki anniversaire après. Ah, Cashman na ba Jojo Lina Chizubu. Deux fois te Jojo Lina. Kalara ya koma makasi. Oyebi ke banzembo lowa yango soki oyebeta na concert ozomona bato tout plaisir ya kosakana te. Ozo comprendre bato bazwa temps na bango calmement. Biso disque na biso deja tokimisi deja bato tant tobetaki chanteur Chilamwina kaka bapirataki misusu ake rapper moko akende loya ludila mwane kingbeka ezobeta to na baselembao soki moto akufi ezobeta to na bamatanga oyo kazenga loketo eh? Na oyo batito nde otamela nga na banzembo moko ezobeta na bamatanga na baselembao nga nazoloba makambo te ozoloba nga nayebi yango te mambo ozoloba soki titre nini ozoloba ozo comprendre donc eza babiloko moko boye. Mbote na nga nazopesa na planète Terre. Marc House aza guitariste oyo le plus suivi de la planète Terre. Aza guitariste moko le plus suivi de la planète Terre. Nazopesa mbote na Edo Muzamba show na show. Nakopesa mbote ya trop na ya Dada Ngwabana, Ngwabana ya ba ya Dada. Nakopesa mbote ya trop na Dadi Mavunguvungu le ye moto azosala interim ya Bera de le Prince des Amunda na mopanza ya Dada mikolo akangi poste wana le temps Bera de contre-temps, nous sommes de cœur avec toi mon ami. Yoyebi kaka naoloba so nazobeta kwiri eza mpona kokanisa yo. Je suis Bera de mikolo ezobetama ndenge wana. Nakopesa mbote ya trop soda makasi Kao Debo en direct de Kin, Maître Vali en direct esala bien. Et puis nazopesa lisusu mbote ya trop na Rice Lomingo Matadien, hein, motema ya point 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 kalata azobala. Donc c'est ça quoi. Azobongisa nde mbongo na bala abi to ova bala. Bon, nayebi te soki osala tirage au sort obe eza eloko mare moko avandi ya kitoko atikali wana nyonso makambo ngai nayebi te boloba te ke ngai nalobi mabe. Esprit ya bongo nakopesa mbote na ya Dada Ngwabana Chico Kasumba Kasumba wetu. Plaisir à trop, la studio. Merci Marc Oz. Mesdames, Messieurs, on est pratiquement arrivé à la fin de cette émission. Si vous avez aimé, dites merci à Cédric Bakaman, un professeur des élèves. Yeah, derrière la caméra, Yewana Zawan, au four et au moulin, pour vous avoir suffisamment servi. Notre cordon Timothée Serge Piana. Merci beaucoup Nayo pour l'efficacité dans le boulot. Merci beaucoup Nayo. Et puis notre number one, lui, c'est Monsieur Rafingendu, depuis les États-Unis. Big up Nayo, Congo Promo, béton armé, Site Samakas. Et puis nous, on continue à travailler, quoi. Je vous aime beaucoup, en tout cas. Comprenez dans l'ambiance dans laquelle j'ai évolué. Eza makambo ye ekomeli ngai, mais Dieu est avec nous. Et puis entourage nanga boza na ngai, WhatsApp nanga yango wana, numéro nanga nanga yango wana, tous les amis à travers le monde. Beaucoup de missions en tout cas, toi on a besoin ya ba remarques, ba suggestions na bino, na ba soutien na bino en tout cas, pour ça la biso bien refortifier biso quoi. On vous aime beaucoup. En tout cas, Joanna Marilyn Matope ombre jaune quoi. Voilà, bébé à maître, sur la tangue, c'est qui n'a lycée quoi. D'ici là, portez-vous bien, on se retrouve très prochainement dans un nouveau numéro avec un nouvel invité, mais surtout avec le même enthousiasme quoi, parce que je vous aime beaucoup. Portez-vous bien. Bye.